Aza les koleka batutu. Na linga ba prime ya lichote na ndeko nanga. Ko mayo ko pesa nga maintain siko equipe na mota football ba equipe. To gagner na comme. Grand entraîneur a démissionné na premier équipe. Ola tanga médaille na tiango biango wa. Na payo. Ko mi tala na pose. Ole comme le wali kelemba. Mboko. Na lo ba no ba vérité Messi. Tala. Mon période. Kongola komi orphelin moko ya 4 ans. Papa mama baku, apena bande kote baketi na Caritas. To kenda Caritas biso, zana kata Caritas. Kongola zane na Caritas. Ka chena kisasa na basi na mibati. Basi ko na poto bango moko. Famille so mona bokola manka. Kolia moko ya mame, mama boto ya kolisi yo. Kokose mobali mosu lokwa ba biso yo. Oye mi place na sala ka terre rendez-vous kana bar au train aéroport. Quand on a jamais allé, moi, et puis, Congo, na oye bate batu bakomi maboma sa basimba kisi. Melanga. Mais sinon ko sa ote, ozo tala te bomba retardement Congo so ya lobi. Messi, et aka na Congo te, kende na bapoto danger koti. Corona yebi sele ko passe. Tala poto bakomi bazamingel bakomi ko tamba ko kanga banzela. Po balu apote ko makasi on batu ngako taka kasho. Pour vivre pour si en Afrique, ah wow, Afrique nous est indépendant. Au banda na boutique, au tekani, nous tout non pas coup, à saté. Ba jeune ba kama mabu. Ah mon frère, na ole ba makambo par rapport. Mutwaza so ba koleka nyama. Oh, je te dis devant Dieu. Nyama zana mayele koleka. Nyama so nyama lo mbwa. So ba mona ko sala e fo akima. Wota ko mona yo. Ah, ko kanga le rio. Kwa kenjera ke kwani akanganga na kwa bino bakolo ndoko bozala kata nyaka bo abo manga na mone fona revendiquer trop kata muma mabe moi yo mutu o mona ke pesa na manka ko vive na nga mame man ozolo ko engagement pour bato bande ko bato sala et tous les congolais sont à Zimbabwe et ba ce pays na ba akosa ki dolala indala vina ngeza wapi ashini na komi nango ayebite wana ba wana ko mela kitoko. So, comme il y a la mine à temps, on va dire que ah, période, balobi Chantal Manitou télévision ezongi lisusu ezongi na kati ya masolo donc vous s'abonner massivement na Chantal Manitou officiel Chantal Manitou télévision pour vous allez jamais déçu pour les masolo o nyoso nga masolo ya yaka na Chantal Manitou télévision vous allez jamais déçu. Je vous aime, bisous. Salut fidèles internautes, bienvenue dans votre émission Plateau Libre avec Messi Bokanga, le dauphin de la presse, puis na chaîne Nabine Oyerataka. Image déjà avec le pasteur John Tobeta Masolo Karanenge Zalaka. Je ne peux pas commencer cette émission sans pour autant dire un grand merci à toi, Freddy Numbi Esthétique depuis Brazzaville, les boss Gédéon Malela, Jet Service, Balobi Société Zamoko. Il y a le boss Gédéon Malela, Jet Service, Namoni Dina, hein? Moi ça Pembe Pena, donc mon pandi à Timanga, Dorcas Dina, vraiment donc il y a eu Angwana, Ozalaka la bienvenue na Kati ya Masoloma, Balobi Keba na le trio de Saint-Valentin. Et on a battu Moussousou Nzambe Pena Sala Bango Bazalaka Basi, Bazala Bamama, Ndeti Belbiche Kaping, hein? Belle Capi, la patronne, balobi soko monier, on comprendre que Jésus exista pour maman Marie Azalaki. Keba na loboko emema na mabe il faut kokatango to kopesa isu accès na banguna te po bolinga biso te. Ki songi e bomaka. Donc na pesi vraiment le trio de Saint-Valentin na moni Christelle Betou Bikunda vraiment et puis Gertrude Luendu. Bangonde batrio à Saint-Valentin, baninga ya solo ya Belbis Kapinga. Donc rien à dire. Tolobelango na 4 émissions déjà avec le pasteur John, mais quand déjà au fongola nga poto solo la tebi que internaute tout bara vraiment impatient
Yako Mona Pasteur John, donc déjà Zawana, à qui je dis bonjour Pasteur. Bonjour, merci, base. Bonne santé. Yo yebikuna, Dieu bon. Vraiment, bar pour toi, Tembe. Bar pour toi, continue à santé. Mon équipe est en bar pour toi, tu as foutre, mais bien que raté. Déjà. Si tu tires au biba kendara na coupe. Mon bar pour toi, garder malunga. Bon, nous bêta la finale. Mais bon, on va jouer à Takati, Congo. Tango baba bar poto lo baka mingi pour na santé na yo orana confiance ka ya nzambe to ya makamno muso akana ona nzoto ndo yeba ke ba biso ba ngana yeba ke na za 100 appui appui na ngakolo muki na ko sauter mais si na we bisayo famille bazala pour bakoksa esengo ko yana nga yo ngati ko yana batu famille moko nde balingi makasi ebele bazo wa na kisasa ba bota bango somi ana bandeko mususu mutu muso mona kana obokuta na nayi o akabela ko mbongo mais muto kenda na carte 5 ko 100 francs o tineke kutuilanga nguba ndeko na e propre OK mais après si yo mbongo 100 o mela bien ndeko nazo waya asundolo tambola ka makuru tambo ko tala ebe bolole azanga famille ko na mukilo kwa parachute bimi samu mutu pona biso yo moninga premier appui ko lo mukili mais si na ko sauter na confiance na est totale. Et bébé langa te na ba kinzambe na sana ngai ngona za. De ba tutu na ebi bango même chez biso. Yo ngati ba mère ti ba botanga makamtunga na saka na pasepela nanga. Ba ko boya ngate na mwana ba comme ça ba penda zo ba openda il fallait pas. Combien de batu ba kufa ba ki fallait ngana za na place na bango batika ngana kin. Na oyo bisayo. Rien. Tout rien. Chiki kutu mawatro. Mutu moko mbrouillère ata bachele mbimi na mbimi baninga kenda ko dioto la so batu babimi talaka mutu aboyi na kotsaka mbongo ndaku te ya lopangu te ya mbimbi te mais so na kuti fufu boli fufu petit sel to baso bambata na tini mbo cha fufu yo muke tango wenze bima kutu na mona mbongo te donc peno no na style kwa ndeke okona te olona très bien missionnaire abala na pays wana te kotika la libela missionnaire aka konje muke ko simba siminzela azongi ese mona sangwa sayo asali 30 tikala suka fo ratike bengai mais botika pe bana ba missionnaire muso mono zimu wana ba compétent ndeko nanga na opeso conseil sérieux mokileza mabete oyebi koptala période de 2022 Chela yo dictature. Yo privé makamusus pour se rattraper na kimukolo. Na lo bana yo. Wade ya mukolo. Mais mukolo na yo na kimukolo mi bale ko za na pete pour ça suna konza ko bimselo mbongo te. Soko so comprendre nga. Yango na lo bana yo tala. Webi bo lele la kolo mukili pour rien. Tika ba tune église so bazana maladie. Bana ba problème le ko ba mfutema nde balela nzambe. Soki yo zo kende église kumisaka nzambe merci non pesanga courage na salelo. Seigneur makamnanga na salaka. Batela su makasi banguna bakoka zuwa na dimi na bomba ke comme belé bakotelanga na butu. Na yebisa yo ndimelanga. Mais ko tiaka nzambe su confite na prière zo sala au Seigneur monte baninga bazibongonga. Non. Yo za mona mukete? Merci. Na lo bano polele. Obi na otala na so manda manière ko lobate. Ko bimisela yo ezaka ka kotsa yo maki privé yo bisengwa lelo polo boko ma clair. Nepte na bima bin. Ngolo bani pa. Elingela saboye. Nano fanda te bakaboli biloko 12h. Biloko moko tande ba cheli yo tipo ato vidango otonda te. Mais c'est pas si avant yana ngopé mabete. Dala biloko ngo so liena o vide otondi te. Mais c'est pas si biso so maka nostalgie rotikala. Naliaka trop makuti na mela mai natika lokwa na kem mi-temps mais c'est pas na vide na rotonda te mais natika comme sanga poko pona sentir que mbimbi ezalaki yango donc là la nostalgie na peut-être ça comprendre mais ma vie boye oko vide mbimbi donc oko vide po mais tika que tu pourquoi c'est ça na lo bano makamba miki exemple na pesa na ko bima na $100 100 na so na kena ngona fête na tapage côté musu journée moko esili côté monsieur na tongo esili côté monsieur pe un mois ça côté monsieur pe une année obi une année na 800 na bo kende ba code chando obi chando misana compagnie foot raté ngamoko na comme seninga chando na luki papa pan ba mesa na bando tek so ki te na bando de yokanga na o tourner mbongo bénéfice na liaka
ningi etikalaka kaka capital etikalaka ememanga malem yokoseka na onga po yana mutu musu akende kala pesi $200 sombeli bato kutu masanga boye retour ezonga me nga na kokota na kane ete po toye na mokili sor na ye etali ye abongabonga te nzambe atia biso na ndenge na biso toya biso tu bajoueur me na terrain mutu mutu azaka na poste na ye so otali kaki moninga panza opanzaka te seke na ye défenseur po atia bifo batinde mata bao biso bao toya badéfenseur nakobonga mokoni fo batina nga na mata soki na mati te bikanga kango oyo bikumbakumba site babiso oyo naoyebisa yo yango moni François Mateya nazoyeba te naloba nini mais si bato baa na poto baleki bato afriki te ndimanga poto naoloba nao vérité poto nde eza na structure moko oza na ngoto te epiaka mwa poto balonga nzala mais soki oza na ngoto kola nzala nayebisi yo malamu apoto monaka nde batonga pays bien ndenge mwa nakoexplike te koma omona ndenge eza mama kote wana poto eza génial lokuta mabe te so nalobi bongo nalobi poto eza kitoko tina 100 soko koma poto te en tout cas otika na nostalgie moko ya pe danger te peble pe babonga na kisasa bakenda poto te bato pe bana poto misu baorenye me babonga te nete so comprendre mais ya na mwa mayele moko ebakisaka sa bapeso cour okoteyama na balabala ndenge ozomona sa baexplike na mutu wana penda poto mais logique kobonga eza structure yango nazongeli awa pourquoi nateyaka mingi bato babola baza na souci ya komona bango bazoloka baleki bango comme si nzambe alinga bango makasi oyo nalobaka te biso tu toya ndenge moko yo nde oyebi kopesa yo forme ya kokangisela oyo chemin kokomisa na rompo te otie camion na parking obeleli mwanda moza na essence ya 5 litre naoyebisi yo ndimelanga tala merci Mateya oyo soko oyoki yango te nandimi te église ekoti solola je te dis devant Dieu par rapport au bien église bateyaka biso nyonso ya mabe oyo ezopesa biso kaka foto chasango na moli oka to prier tobenga na molimo ya nzala nana kobenga na molimo ya nzala molimo ya nzala fo tonda nde molimo ya nzala ekende naoloba na yo makambo clair mpo molimo ya nzala ekende fo lia mpo na kolia fo ebana koliela wapi soko oza moto bakabeli yo te jour nango osali prete na okotondela wapi yango nateyaka bato nde makambo mike oyo merci naoloba no clair yokanga bapapa na biso bandako mingi tokuta oyo tolobaka papa kufanga nateka ndako te age papa na bino azalaka courage ata baka mpe ezalaka kala facile est ce que na age ya 18 papa bino ntango asaka boya mundele soki yo batika ata na 22 okosala yango mais tata ndima na 17 18 okoma boy eri mindele bakie poto nde kotikali ya ye aboti bino bokoli papa kufa toteka ndako ayebisa yo comment papa musa komi na age ya mokolo malade ekangi aboyi koteka bino atikela bana me bana basomba te abi te ata soki boteki na kobika me rien natikali bana yo sikoyo biyaya yokana mpe so technologie wana oyo génération afrique ya lelo bajeune ya lelo toa na civisme wana te ya hiérarchie oyebi hiérarchie merci okotanga classe bakumisi yo lauréat oyebi français anglais makambo ya mokili oyebi koloba mais hiérarchie na otanga wana ya sagesse ya kilo ya koyeba kodispense eza te na afrique tous les jeunes susika ya poto tous les jeunes susika makambo ya minene mais si kotekisa dignité te ata bolali nzala koloba te tolali nzala mais zanga na acceptation na oloba yokanga ntango bimili bando otemi na coin kotaka ide teke pere akufa toteka pale okoti na faux schéma ekolia yo ya mibale kotalaka niveau étude te natanga te wana yo te toya toza kobongeza tout le plus otikali yokanga bien kotalaka te ke famille nga naza eza manka to quartier na fande eza ya faux soko oyoka na ville omoni bato ya ville okwa baleki na malamu non biso tu bacongolais oyo tu aye wana misu babimi wana te misusu mpe ndeko nanga naye biso mokili ya tour à tour nga nalongola complexe ya komona danger na faux nayebake batianga kotya na senga te na ya ndenge na ya ti nazokenda oyo nyonso kopia nga panti fo naboma nzoto mpo esimba ata bato bawololi nga mona sentir ke réseau ekoti awa soko oyebi nga ndenge na vivaka naokoso te nga tokoza 1000 bowolola bocho naotala bino te naotala oyo nga motema ezotinda nasala za loko mwasi ya mundele ata na misa bataki mobali apesi bis esi bino nani botala filme
Mais parce que depuis pozwa moi ça Mundele oyebi que exemple comment ka moi ça Mundele. Mundele a une éducation complète. Mundele a tanga te soko mona maka kentelo. Oh, oyebi bien. Moi c'est Mundele a tanga mi des fois ba député 10 mona ka supérieur na bango. Pour bango ne ba sa bouding, bango ba sa l'avion. OK ne wap. Mundele to moni buriki keba. Yenda sa ko fâché mingi. Tala wana oncle na bango. Tala nta sa comprendre. Ya moni na keka na Mundele po bar poto. Donc Mundele tala na kikuku baba po kaka asai nanko azo découvrir science ité to na litoko oh science azo meke ponje so litoko so kande ndengelini sakana yo omona te so ba complexe omona te so Mundele otomba makolo maka ya tiki jipi pembeni alingi ayo ka mo zo kanda zo telenga lokwa biso o mboka na ya bisa tala parce on dirait complexe ya ba noir et pas mindele comme kota yo pe te yo boya ngona o passe ngai yo kanga naza Congolais kwa Congolais nyonso makambo mingi nde na Congo na kimi yango po soko landi makambo ba Congolais na loba no Messi okotika muta ba nostalgie okobetaka masolo ya ba fata arenya na fata mais basi bateke komanda ku mutuku tafanda bateke bate ezaka ba mais otika tolangwa kuna longo ba Congolais bana makambo yo Congolais pona kobeta sevi ya bisengo champion beta kasi sevi ya ndengo bima po luka mbongo ko sela pays makambo ke pays linga yo te tuna ye man na loba no makambo miki tala on est comme le président de la République mais si na ko sauter vie eza lokola montre pe makate OK c'est comme il se regarde bosongine OK o mona te tolelelo to mi mardi jour les songi à 0 luka suto sani olia elo za na Congo ba jeune minga RDC na loba no polele alingi makambo minene koleka place azo luka koma ona cholo ba naza na kamena ngake ba Congo mais ça 5 litres tango na koleka ba tambo e aleki es na 4 carburant et complet makambo ngana zo luka minene est-ce que ça na point makambo nanga batala ka bomengo te ko simba kisi tala côté ko pesa kana courage njamba che ko koka sala kolanda ko chola mate ko bonga tuke bande nango ezaka licho et puis tango zo kende linga ekonzo sa ekonzo ko matate eza lokolo matina kamia sika babeti maboko mezanga frein yoko bomisa o e kondeza kwa frein merci na loba no clair zoba na mukili azate soko moni mutu lokola ngana esimbite nzambangani te famite ngamoko na lingaki ngate na kotanga na bisengo avala budget sala et même que la pas na danger na so bana makamke donc na kabi biloko na lero libumetoni te papa monaki mokabiye ye bonsoir yoko bati donateur mais na buti michopele eleli bolole tonda na nous bongo ça affection mais nzamba lobi soko za nango kabola na baninga mais si ko kabeza malam ko kabeza na calcul boboto ele ka nzambe te na fungolo vrai omoni satan ata tuberti na 100 ba olimbise mission est accomplie so kolom ki soka boko olimbisa satan est-ce que ça mutama be degré likambeleka kilo maso nga susima yana makambo sipe komela batu mais si bo opportunité nyonso ko zonga na jeter na loba no vrai lipambo liko te ko bimela yo ko tika ko yebati yango na loba ko négliger muto mukilité mais ça to moni mutu salité nani vanda nye tala na kisalité na ye moneka kekela mwanzambe kolo mukili soko pie confiance na ye o sambela tote nzela bimisaka mapambo oli eza yo ko kansana mutu te o kansela mama na tata mwasi bango te voisin pembeni ona quartier batinda ke boya kotoka ba maina bandako ba tupa pese fufu akolo bana maloba mi sa tutango saleli pa mvama ozoko mituna muto atinda nga koteni ye na loba no clair e bele ba temi tukana nzela famille de bangote ye ba koloba na batu yo moni bibelo bi humilité o ami ki tsaka na avantage muto ibebela mbonga cha na poche fazo luke na TV soka le kana kupa biba matoko meka na mbongo na poche loka za kupa mi denda saka za mutanza apparence ko sibiso mbongo ele ki mais ça bige mbongo le muto fait c'est tango koleka to kantini ni ye ndoka la tu fais to banga mena mbongo poche ya vo polele yo ne so humilité précède la gloire na loba no merci nanga oya tokanga ndimelanga merci seka na lero moni ko tali tous les 4 coins na kokisi maseka soki te na ba famille to ya o kanto kwa nzamba salon injustice alinga bango koleka yo e belo moni ba kokisi ba vie telemi tala bulona ya malonga te mais alela te ke paye chenga mabe ba fandela Congo te erio so ba Congo za mpano zo tala téléphone kande député ni ba ko chola ye na lero na moye makashi ya bimlo kwa muyibi tanga so le so ba zo tala mi ba zo kamo o waya ke wapi njoba nde mission de service akelu ke la mbongo nzoto na lipa oyo ko pesa raison na pourquoi
tant que ça lango une année 2 ans 3 ans tant beaucoup tant garçon ndenge nini obi garçon ça on est ça obi jowana muto abonga tatoko mukolo ba négligé kaka omona muta 27 azoba omoni jowana o jango nde papa yaya na pani azwate omoni jowana yo obi ke yo so benge jowana o ma papa obi ete nini kasi yona ye yo zo rêver na kipomba na yo o raté bolola bima pamba nda sali yango alors traîne en nostalgie kandele ke komi zuwa kotonga au moins na zuwa batu ba rata vie so bo seka discussion pas pile bi na côté français peut passer raison mais bololé avec côté français na yo ba no polele ouais ça monde abiso ba technicien challenger comment muta frauder na fête ali qui to ko comme ta côté invitation emplacement faut y emplacement na terrain yo ya te so comprendre merci merci emplacement vinga na yebi nga emplacement vina selango partout tina bamboka mopaya na sentir na penda taka tembe fra taka ba terrain ba chetre ko saka kara ba le terrain mais pas ça ba bi okoka Ukraine te okoka photo te yango na lobi na yo ndala soy to teka ki lo pa na ngana tikala soy mutatinda inga na ngana tikala soy mutabengsa inga na ngana tikala na kendaki na mbongo yanga euta na Congo na lo bango be Congo esa mabete po nanga Congo eza mboka moko ya lipamboli po nanga po na minute so na siliki pays tu na kokeni na so ko di merci na zuka bili na boaki pilu face so ko ya ba États-Unis so ko ya ba Afrique ko ya ba Australie na mbongo ni seko wakano na mbongo ko saka biso na ndeko nanga na ebisi yo kanga bien so bazalaka te ya na mutu musubo ko sala na ye yo ba futa ko bien ko leka ye moke na ndako na ye atondisa biloko ya ndako ndila yibaka na compagnie eri ozala na batako okende ba $10 na baninga na basi mpo bomela ye $10 na kangango catch atalaka ndenge azofutama te atalaka ndenge akotaka mosala na lipapa alela kanda ya pasi wana ata moni $1000 amona kwa zwi eloko te omona te mutu mosusu na compagnie asali 7 ans azaka ndenge akotelela ozotina o mutu nini yoko so kofinga yo mpenza zoba bololo omelaka te yo mpenza oza likokoto te ayeba difficulté place auta eloko wana etikale na mutu lokola calcul avant kota na dépense makambo tu etikale lokola mnyongo ata ozwi $10,000 onyokwama olelaka nzala na pesa yo oyebi olelaka na carton méchant azonga ayina bandeko te mais ayebaka so nga na zangi makasi me bandeko oyo bakopuyenga na ndenge na kozala na danger te na prévenir bato wana nde ozomona bato bana vision na vie bapatron mingi omoni soko omoni bango bakotaka na eloko na oloba o biso baboya tolinkaka te moboya soko omoni patron oluli jipi na ndako abetelo masolo kota pasi aleka afo alingi anga mpe na nyokwama aza motema mabe alingi anga mpe na nyokwama akabaka te baafricain naoloba no vérité africain alingi lokumu se koyeba nzela lokumu ni elekisa je te dis devant Dieu yango omoni bato mi bana poto toma omona bango lix oleki kutu na mayele na classe atanga te bolole courage ya bitambola mwanzo naoloba ya bitambola tambola lelo akende Angola pa akoma mikili naoloba na yo comment moi na mwasi bofinga ndumba na quartier lelo komi na miki na Paris na Belgique na Hollande bon comment ça peut code mais tala ba fio batangaki abazana bakoka kosama kamba sa tala niveau ya vie ya mutu eza courage merci qui ne risque rien n'a rien na zolo bano tala ni flatterie batumi baka na poto bakama biso obi ke balo baka pefati na mbongo omoni ke natinda batatama simbongo maana zobeta muninga na poto na lo baba yebi pe omoni tatama so natinda bango anyokolanga azaka na mbongo moko wana nga na hotelengana ya zo yokanda auti na mbongo me azoloba merci na loba na yo muto ya kwei ayebaka su te nini asalaki ya malin mpo na bato bango nde bayebi ke moni anyokolanga yoka avant kuna ya poto mbongo azaka nango soki apesanga ata $300 nde na matelaki avion na njili me nakende komatela avion na Luanda wana bango nakende kotokosa avion na Sénégal mais tala azosengana pese $50 omani pourquoi challenger atalaki mutu aza na poto ta kobengisa ye che bango bazalaki bandeko me badelese aye komona baninga soki etala bango azobetama soki ngai na kovoyage bato bazalaka na mwa mbongo baliaka bien na français bamonaka bao bakele makasi ondele babolole ato betele plan de guerre kitoko elungwa ekoshue naoyebisa yo mais ntango bakoma komi na poto kindoka makasi ezongi okomi sikoyo na posa bien koma titi keba na bato wana mais si mutu anéglige depuis kisasa soko beti fort okomi na lar akomi obenga bango papa koyina ete
côté na compte bato point d'interrogation OK cela kana ye yambaka meleka te côté nazo tuna ngami pas pas de guerre ta faire chuenga côté osusu na lo bano clair boboto na okembi mais si soko leki na passe ya danger to ko banga tala yo ke la 1000 francs mawa peu comme so 10000 yo ke la 10000 mawa mona 100000 congolais botika distraction ba android bato angaye na kutena mutabonga na okama kutuye merci abe moni ba travers otu yanga mais ta ba travers na ba range yo to sonné ka calme oli nguba mai na café bololo na tunis comme pourquoi abi o moni bino bolinga ko bonga te po bebi technique te abi passa na landar maté na yo na bengo pona féliciter na bisoke akabela ngame pa quoi abi na bengo pona féliciter na ville abi na bengo pona féliciter na bisayo papa makambo te akana yebisa ka bana nanga mais bana ba poto ngabi aso abi na yebisa tous les matins na tindira bango pe ba koma fana ngabi pourquoi tindira bango abi te baye ba passe ya vieux yo lobaka abi babota makana mbongo te na kuta famille chité ngande na créer langa ngapo zo kimia bana ba sepela lelo na yina katana ndako mwasa boka fufu la mala travailler patron pe na mbongo kisité na yebi passe ya vie abi yango moni wa challenger na ndima matin no fois 100 abi yango base merci na ko sauter ko tala condition à vite tala objectif a mutu ndenge so memayo poko mano na oyebi sa yo bata mukili ba wolola kaka o matoki tabakoseka yo très bien oza nango mboka te oza likombe akoli abalaka te oti azemi tala so asundoli mwana dani timanga pasui ekomi ngambo ofuta na place kitoko asimbikisa ke futela ndenge nini ka mikolo oyo oza ndaka kikuku bololo ya kokufa akolaka boye te akomi boye ndenge nini mboko oyo siko yo tikali kaka na coin tata mwasi makambo asalanga antuka te yoko obimi bololo liko tata mwasi papimelo fufu tala zobo yango pena pasta inspiré biso lisu to betano lisolo président de la république a sombi voiture il y a 3 pines tous les congolais comme lobisa ba on a évité akoke ko somba ngote to congolais linga bongo te to ezanini ndeko nanga wana tu ba distraction moi distraction OK eza wala ndako nzala batu ba 6 OK sombe kolomi balé au sombi Thomson 5 tala bepis wala za bepis épice tondi sakate c'est ça soko lingo tondi sa mutu okanga sombande 7 bikolo pondo apamba sa musuni lamba mafuta tiango pe le kate po mafuta tele ke beleza ya inutile na place mafuta lokata mbolongo ko buka buka et que no sa distraction na kati Congo période au Congo c'est comme distraction te période ça te na fa na ndako na ke no somba plasma poto tala ba match mais bana nanga sa ya fufu ba souffrir tala na lo bano merci o calcule la vie ngaso ke simbite na kotika ko chamwa alliance te na lingio na vérité mais mbongo alliance soto sali mariage bakumisenga ke na honorer yo tant to sana ndako 1 mois mbongo nyuso ke na mariage bana bazo konda na nzala nayo okosepa na ngato komona nga mobala lokuta faut mettre ça na ba commettre zo équilibre ndako zo repos to senti que tin budget ça ate malonga te mais ekoki parce que maintenant to sali po ba tu minga libala na famille à moi c'est na ba camarade ba kana tembe awa bali toke ba tali mariage ba sepel ba parce que on a ndako son ko sandenge ni na mona mutabala après 2 mois akateka te fe na Koweït o ba piaki ako ezile na kele réparateur ni akena ba photo a fait on dirait océan déborda so que tale moni awa na konfeka papa bango po ya mbanga o moni atazama se bango muna ko mena kana ke muna opona CPA o moni awa mena suko abiso mikolo mointe nane matembela ngo belite alias na fete lo kuma zoli ko matembelo ko babungi na wenze o mboka ninyo apena bala yo o sakana nga ngo bomanga valer parce qu'on dirait yo telemela ka biloka ba jeune na libala lelo esu e comme nandi magali bala soko sana makoki bala ngana ko ndi matema na mobala zo sufi pa na bango ko ni ba 35 galère ko kenda saka chez bango magetu ba peke fufute menda ko sime bombi oh kutu ataka le pang mobimba likamba $100 soke ye fo ba benga bandeko musu ba bongo muke po ba tia contribution ali na nzala wana fufa ko luka luka akendo tia zem nde na ina merci et baby si combien de plans ya ba jeune vie on a loba sataka mwaka bozo mona me bozo ya plus beaucoup c'est langa Satan ouais Satan mta okamwa no ye biso ba vérité clé merci je te dis par amour tala oti ko comprendre ngati on a loba après 10 ans de comprendre makamni banda loba je te dis devant Dieu on a besoin moi na loba
naoloba no na kati ya bible me ya kilo mpe na temps oyo bozomipesa faute na mikumba bakia luka merci comment oza na engagement nanu ya yo moko mpo tambola oza na fièvre mozoza motu so tie na mokongo mpo tambola na ye yo mwana ozomaki kotambola na yo kaka okebakisa charge naoloba no vérité baje na kisasa na ya basi na mibali baza komikota na potopoto bango moko famille ozomona bokola manka kolia moko ya mame mama boto akolisi yo okosa mobali mosu lokola babiso oyo oyebi place nasalaka te rendez-vous kaka na bar ondire na aéroport ntango koza zemi ale mwana epuis ngai ope bayaka bateti mama mon frère naoloba makambo par amour moto aza zoba koleka nyama je te